Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas. En tout cas, on a pèsé bien un bout de partout où vous êtes. Ozalana, Belgique, France, bah, Allemagne, wana, bah, Canada, Amérique, na, bah, Latin Amérique, kuna bino tout, na pèsé bien un bout. Ozalana, Océanie, en tout cas, gros coucou. Dans la vie, il faut savoir risquer. Le risque est permis, mais il faut savoir risquer. Tozana, leader, na biso, na mboka ya Congo. O azako vraiment azako epatenga na ba projet na e na ba façon de faire na e façon d'agir en tout cas azako epate ba tu ebele makasi alokiras ya inosbi ona benga ka bébé tation tomoni makambo azako leka na mboka na biso ba musicien ebele ba boya ka kolobela ba vérité azako leka na mboka na biso okomona bango na plateau. Ah, naza politicien, t'es sur la lobby boy kosala boy. Nous avons vu seulement un jeune homme artiste et musicien Inosbi, soki aleki na télévision. Question yo soba ko poser na niveau ya ko na makambo ya Congo, que ça soit politique et socioculturel, il a toujours répondu avec franchise. Inosbi wana a bomba kama kambo na mote mate, en tout cas, avec son intelligence, aza prêt à koloba makambo nyoso. Lelo tomoni, volka eko sala makambo na Congo, eza kalamite naturelle toyebi, tondimi ango, esali makambo e uti kosala, toyoki pe basali baba lase ba pele ke batuba longa na nini, na vile wana paske moto eza na seti na bala kikuna. Ya un monsieur nommé au nom d'Innocent Baloume, ba tunyoso baza wana na mona eko mona mwana za ko beta mbunda bakolo pe baza ko bina abengisi batu asali appel de fond na ye malgré ça alo abi aleki na ngo pe na live asali Instagram ya live esika tomoni ba Dadju ba Bismarck Biombo batu banani oyo ba Koffi Olomide ba Ferre Gol avec tant d'autres ba leki en tout cas Inosbi a réussi reconnini ko joindre ba batu wana nyoso comme SL homme pona kosala ko appel ya fond ya ko aider batu na niveau ya Goma tozana ba papa ebele wana bazana mayele wana tozana ba mama ebele ba jeune ebele bazana mayele wana mezalaki na mutu falaki mutu moko atelema abimisa ide wana. Mais il y avait déjà qui faisait de la fête, baza kobina ba concert, baza osala makambo na bango, mais za mutu moko kaka il fallait qu'il aleka atelema un enfant atelemisi bato en tout cas eloko kamusinga komona mutu na aya grandeur ya Koffi Olomide a féliciter Inosbi komona ke na ide na ye wana tomona moni mutu bato ya mikolo ba faire gola ba leki ba la kisi pena affection avers Inosbi ba la kisi penini nini volonté na bango ya ko soutenir action na ye ba héritier watanabe ce qui est vraiment eloko moko ngaso ena za ko yokango eza ko pesa ngapi en tout cas ba frus ko mona ke mwana ya age wana ya Inosbi na 24 azako bimanete influencer moko na atake musicien mabimi influencer na ba cause moko bo ba cause noble o eza ko leka na mboka na biso. Ce qui ne s'est jamais fait, natika la koyoka ngote boy sikizenga soki esalema ben en tout cas c'est bien ko nini ko signalenga mais natika la koyoka makambo boyete mutu ya age wana mayele oyaza nango en tout cas tozana ba génie o tozako tozo yebate ba génie bazana mboka na biso ezana batu bazana souci penza ya nini ya mboka na biso. Biso batu makambo nyoso eleka kaka kisi bomoni sa musique asali kaka appel ya SOS melikambo moko pe esalema eza kosalema en tout cas eza acte moko boye ya koluwe mutu oya koboya acte oyo en tout cas il faut za la bawari kaka paske ti leloyo bawari nde baza ko boude acte wana baza ko boude action wana na bastar nyoso toyebi na mboka toza naza sir lisusu awa. Boko moya komona ke fali akozala na Koffi na Dadju po Dadju azo azana makambo parce que na yebi ke fali mutu nyoso alobisaka batu o ya zo lingate ezalaka probleme en tout cas ba probleme na bino pour l'amour du Congo botika ba probleme wana
pour l'amour du Congo, botika nanu ba banini ba basse wana, to se focaliser na makambu oyo eza kutala mboka. To se focaliser na makambu oyo eza ko créer unité entre ba musiciens déjà. Soto moni ba musiciens nana ba basketeurs ba sangani place moko pona cause ya nini ya Congo. Ezo laksa déjà unité. Ezo laksa déjà unité. Alors na kosenga na bino batu bozalaka batu ya songi, batu ya mitema mabe, batu obolinga ka babolu kisaka babeze ya nanini na makasi, plasi ya boyantuka na kusenga na bino, bope sa plasi yo penza ta nango, bope sa plasi yo espasi nango penda ya oner, oza plasi ya oner oyo penda, tomoni jen lider na biso, aye na idea sika, aye na idea kusove ba nini, ya kusove ba ame oyo baza kuperil na nivo ya goma, Volka wana eza eloko ya blague te toza komona na television eza eloko ya kosakana na ngote moto wana je pense que babazolo beza na plus de 2000 degrés tension na ngote ke degré na ngo ya chaleur 2000 donc soki ekuti likamunyo se kokuta eko broye yango botala ba mayo to sukola tozo ba mayo eza na 100 degrés zoto ka 100 degrés e bongo 2000 degrés za ndenge nini sika wana eza mayo te eza moto en tout cas Foto kotane na ba priere tika ba pastero ba lobaka bangonde penda batu ya ba profesi. Bango ba beli ba nini ba soe ba chema boko na nini na eloko. Eloko ango silaka, eshanjaka. Bazana ba profesi, bazana ba nini moto oyo ba gerizo ya makasi. Musala na bino yangoyo. Ba pastere musala na bino yangoyo. Bino batu bolela ba nini. Ba profesi, yango bozala ki wapi ko profetise na makambo ya boy. Paske ba vre profesi elekaka na biloko ya boy. Ba profesi na bino ezaka na bana poto. Ebongo profesi ya batu ya kivu, batu ya kananga ezalaka te. Makambo oyo etali mboka. Makambo oyo eza makambo na ba pasteri fo bachia pe maboko, bachia ba kotizasyo. Ba mbongo boza kozwa mabonza, eza wana deja. Bochia pe ka, bochia pe force, bora force inosbi asala makambo na ye. Na zoya la bino video na bino kaka boko santiri kala mingi te zoya. Doke loko nazako senga na bino ba mezise nyosu. Boza lao bolingi inosbi te. Makambu oyo eza makambu ya inosbite. Makambu oyo eza makambu ya Kongo. Makambu eza makambu ya ba Kongole. Soki Kongole moko alase OSOS. Bosungaye bino nyoso boleka na tele boza danje. Me ere komi makambu ya kobimisa mbongo. Bino nyoso bokimi, bobungi na circulation. Tokomi komona ba mizise soki 5-6. Boza la kawana pli de ba 500. Melelo komi kozi ya mboka, boza wapi. Inosbi ala se SOS, bo kende kosali sa inosbi, bo pesa ye makambu na ye, komsa mboka pe, kuna eza batu eza mboka batu ebele, ye moko okokate, bo sali sa ye, soki asali apel defo, bo sali sa ye, akende kosala makambu, bo tika makambu ba miziki nanu pembeni, bo koma na ba sistemi ya imanizme, na unamini choto komi na sistemi ya imanizme, to sali sa nanu ba oyo, bazana shida, Tosa lisa ba oyo baza na situasyon moko ya mabe, ba oyo baza kolala libanda, ba oyo baza banda kwe ziki, ezana ba oyo baza na balabala, bazo lala mikolo, bazo kima, bazo bakukoma ba refugee pa ba Rwande. Sikabino ba Kongolo bolo baka bulinga ka ba Rwande te sikabola kisa, kiboko kiko sala kozwa batu na bino ya charge. Bosa langoto ndi mabino sikoyo. Paske makelelo toyoka ka chaque jour. Makelelo toyoka ka chaque jour ke biso boy. Bo prouve sikoyo ke bino nde bino. Inosbi asale action ba mizise boza ebele wana. Ba mizise boza ebele. Boza ebele. Bosa la quelque chose to mona pe. Action ba mizise kongole basala ki likambwa boy. Action ba mizise kongole basala ki boy. To kondima pe bino paske. Akte nyoso, action nyoso ya malamu. Il faut que louer yango il faut que sepela nango en tout cas na sukeli awa merci na bino batu bolandinga ti na suka merci na bino batu bozana ba point de vie nanga so bozana point de vie mususu na kosenga na bino boko mangoka kana sewana na ba commentaire ponga na tanga ba commentaire nyoso et puis tokoleka na makao mususu parce que mikolo il faut que bundela pembo ka de temps il faut que lobela makao za koleka na mboka situation ya mboka soke za mabe batu pe baza bien te so situation ya mboka za bien au moins na pe batu bien
En tout cas, bino moko boye bina sukeli awa, on est dans les beaux toujours, on est dans l'obaka. En tout cas,